Mbote, peuple zaïrois. Oh, Mikolo, biso ka zaïr, eh. Mbote na peuple zaïrois nyoso. Et pas ebino bozoami na mamboka nyoso, na mabota nyoso. Ezanga mama mungala. Eza ya koyinda peuple zaïrois. Na pesi bino mbote, na pesi bino ba gros bisou, na pesi bino... Merci mingi na ekosenga bino ka merci po photo banda kaka. Tango to kokota makama ba explication te po awe pa na nganga na boka na nganga batu te. Oye za makama kongo za makama tena banda kotanga ka bakombo ya batu na banda kubwa ka batu non. Yango na ekopesa bino kaka peuple zaïrois. Na pesi bino longonya. Na pesi bino ba merci. Na pesi bino ba merci ba ingeta. Peuple zaïrois, na oyo bino bosali, po ete tozo bundela ka mboka na biso, mabele na biso, o ba koko na biso ba tike na biso, ba mama na biso, ba tata na biso ba tike na biso, mopaya koki koyiba biso te. Luvunu na bao, yango na sengi bino merci, na ndenge boyaki ebele, bola kisi vraiment ke, boza na bolingo ya mboka na bino. Yango nde biso tolingi. Peuple zaïrois. Oyo bino bosali na Paris. Elekeli mokili mobimba. Elekeli monde entier. Yango na sengi bino ba merci. Merci ebele. Ba tata, ba mama, bana. To sengi bino merci. Batonyo soto ba participe na effort ya guerre. Nga mutu na Kongola kimbongo wana. Na se ya mbule sile linga na nzoto. Na koma ki na porte de Villette. Na never. Na bandiko Kongola ba mbongo. Ba 10 euro, ba 5 euro. Ba msu ba zope sa kutu na ba 3 euro a bibende. Tout phénomène. Na bandiko Kongola, to bandiko Kongola, to bandiko Kongola. Peuple Congolais, merci na obo sali. Merci na soutien na bino. Merci na bolingo na bino. Obo lakisi. Yango, inite na biso, batike la kabiso. Ezonga, toza la soude, toza la na bolingo wana, muta kosa biso li soute, te so kongoli miso. Peuple zaïrois. Pona minicho yo. Bolinga te. Bino bato botika lina. Boko lataka bilamba na bino wana soki ya badrapo na bino ya Kongo ya se wana. Botika la nango. Biso na minito tozongi na Zaïr. Po na Zaïr to waki na imite. Boko lobaka ba n'importe kwa mobuta bomanani. Genocide nino mobuta sala na kati ya Kongo. Botika lokuta kwa bwa mtema mabe. Genocide. Biso to ebi masasi na mboka wana Zaïr. Toebi masasi na Kishasa. Toebi masasi na Este. Botika lokuteza mitema mabe. O bino boko tia wana. Oza koyoka yungona sengi ba mamane sotu merci. Ngana zalaka na Lyon. Avana kende Paris. Eza na ba mama oyo ba pesa ki ba participation na bango. Mwena tanga ba kombo na bino. Ezate. Ba mama oyo bo pesa ki nga ba di ero na bino. Bo zalaka na Lyon. Mbongo na bino ekomaki. Bozala ki 5. Bo pesa ngambo na bino. 50 euros na bino koma ki. Yango na sengi bino merci. Na amour oyo bo la ki saki. Mwana tanga kombo na bino ezalite. Po na mezi la sekilite na bino. Yango peuple kongole. Na eko pesa bino konti randi. Bao ba ya ki te. Bo landa bo yoka. Toza ya nzambe. Ngana koma ki na never. Eh! Peuple congolais, peuple zaïrois, fungoli misu batu bazako ya lokola bambinzo. Na basi, na mibali, na bana mike. Tango to bandiko koma ba 11. Ba 10. Peuple mokonzi ye, na ba t-shirt. Ba t-shirt zangi. T-shirt zangi. Tala batu. Batu batondi. Batu musuku tu bazuba. Batu shorti te.
Totele miwana. Mbule sile linga na nzoto. Nazaka kokende ko Kongola. Ba 5 euro, ba 10 euro. Ba nazaka kokende ka ko Kongola. Na Kongoli, na Kongoli, na Kongoli, na Kongoli, na Kongoli, to Kongoli. Tozaki ko Kongola na Fatou Ilunga. Tozaki ko Kongola na Mwana Mobutu. Tozaki ko Kongola na Jennifer. Totek tokei na suka mbule sile libiso na nzoto. Effort de guerre. Kwa kende na este. Na suka toye ko tanga na kasibino mwogo mwenye ba video o ba waya mboba sali. Ebimisi 2400 euro. Malgré ba tumusu ba pesite. Malgré ba tumusu ba pesite mena hivi ke mbala ya sima. Ba tu bako pesa. Kwa isa makambo ya mboka. Bande konangai, toke ikuna. Tozala kitala. Ebele, yango na eko remercie. Hey, nzo kato ye bakate, peuple zairois. Tozala bana na biso, eh. Ya mibali babota mi awa na kati ya mboka oyo ya France. Bazaba sportif oya solo, solo ya batoa makasi. Baye na baninga na bango. Ah, esengo tozala kinango lobi ezaki ya kosakana te. Bayana baninga na bango ba mindele. O bato ba kumisa ko biso ba maître. Biso ba maître. Fo mona ba vrai maître yo biso na nto mona te. Bazala ki wana ba ndeko nanga ba guerre bazala ki wana. Ba maître wana bana wana ba sali biso plaisir. Bana na biso ba botami ya ba kolia ba lobi bazo bundela mboka. Ba cadre biso. Tosi mizela toke ikuna. Nzoka peple kongola boyoka. Lokola ba taliba. Ba yeba ki kebiso toko ya. Basi ba chanja ki sal. Ba chanje sal. Ba keko zwa soki na obervilie. Soki obervilie kuna. Biso toye bite. Toye wana totelemi, totelemi, totelemi. Tomo na odombo aye. Ingeta. Mobundeli munene mboka odombo. Papa odombo. Nzamba pambo la bino. Na yo. Na mutombo. Na bino nyo sotu ba zoro bilele. Bino nyo sotu. Ba metre bawa. O bo sali. Bo la kisi frema ke bo zami. Balyo ya solo solo. Mobali akotika la mobali. E pala biso ba mongo baloba. Jende talo ta ke tumba. Mobali akima ke tumba te. O bo sali. A te. Plaisir o toza nango. Non, ça les manante. On ne change pas l'équipe qui gagne. On ne change pas. Tokomi ba, totelemi. Bambi la boyoka peuple zairois. Bana Allemagne, bana ya Suède, bana ya Londres, boyoka. Bambi la ba ABC biso, bino bozole ki satango awa, baza awa te. Baza na sali moko bango ba mbila mutela kisaki biso sali wana ba mbila ba accompagner biso na 4 kilometre na makolo tokangi ba balabala ya Paris yo mutolo bakike sayo na France komba ekufi yebaka ke generation na generation ezobotama ba mama mikolo neti biso ba jeni neti ba Maserati baza ebele. Batu babota mina kati ya komba. Oyo kanisa kike yonde. Yonde muto simbi komba na kati ya Paris. San yo kombe ko marchete na kati ya Paris. Zero. Identite noto sito webi. Mweto tanga kombo na yo zate. Osuki. Oleki. Okosi batu. Oh, eh, batu musuba kokene na Stalingrad. Po ambruye batu. Poso koti na kati ya system. Tosuki si yo. Hey! Bana mama nangabo yoka. Mbune zo sile la biso na nzoto. Biso wana makolo. Makolo, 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 makolo. Toko mikuna. Tango toko mikuna. Ba pro. Ba professionnel. Ba sali strategi. Ba kangi. Ba kombata msu kotoe, ba msu kotoe. Mutako kota te, mutako bimate. Nzoka, biso tango tozala ki kuna. Ba kombata, bango ba taliba, ba banda ki kokota depuis 8 heures. Ba taliba, ba banda ki kokota depuis 8 heures. Biso toye ba kite.
biso to kanisika bazaya ki na salo bango baloba ki bakosalela to komi wane le keli bango babi bato bayebia wa ndenge nini eh hey! Bande konanga to komi wana tellement to zaki ebele bato pa liko bazalaki peuple mokozi baza peuple zairois nyoso tu azalaki mwana muke mukolo mama tata to zalaki wana to sileli mbula to telemi wana to lobi lelo nde lelo ba infiltre ba tunabiso ba kotiti na kata ya sale ba tunabiso ba kota iti na kata ya sale ba keko tala mouvement chilo mba mi komela ki nanute ba zo bima ba tunabiso moko moko ba zo kota na nenga kinchwe ki nanjela mususu asima ba taliba soki ba ye Mwaye bako tezate, bako mbata ba telemi. César Ngadi, obiki. César Ngadi, obiki. Fale babuka olo kolomoko wana. César Ngadi aye. Bache ye nini. Soko kima kite César Ngadi nene aminichi oyo. Olingaki lo kolo wana moko etikala. Elingake bukana. Me obiki. Kende kolia soso. Taliba beta mineti na filme. Peuple zairois. Taliba abeta mineti na filme bino moko bolandi. Tina tango bosoko loba. Bambila vraiment bazo kote la bango. Kasi po mbila yebi Félix aza nomé. Félix aza ne lo kote. Bambila tozo beta ba taliba bambila ba telebi bazo tala. Paske boza ba traître. Vérité kotika la kaka vérité. Taliba beta mina filme. Peuple congolais to vandi wana. To bandi kozela. Muke muke ba tunabiso bakoti na kati bata so ki chilomboye. Elo kote chilomboye ko yana leta. Njoka ba tunabiso. Ba tele makina ba fe. Ba tele bo yewa aye sans cortège. Aye kaka loko na mutu simple. Ba kombata ba lokoti ba maki ba bandi ko bamba. Ba kamati ba banga ba bambi Félix. Baba niko, Félix sonye sali epo et tomba ki pe na fe. Félix azo epsa, ako explique ba mindele. Bola nda bangote, naza président na kosa la 10 ans na pouvoir. Ba wolo li Félix. Ba mbila tango yo ki ba moni boye. Ba ye ba zui Félix. Félix ake ko kota na tinel. Ba koti si Félix na tinel. Ba koti si ye na principal te, ba koti si ye na tinel. Un président de la République. Bambi la baye kozoye, bakoti siye na tinel. Biso to lobi pe to kokende te. Batali ba musu bachaki mutu makasi. Basa neti babima. Babeta mi bomondi bino moto tumbi ba sapatu na bango. Taliba beta mi neti na filme. Félix akei kuna asala ki pa meme 40 minutes. Bolandi discours na apesi ya kanda. Apesi discours wana apesi ya kanda. Tango sili. Lelo na ye, pona explique bina nako pesa bino ka konti randi. Tango sili. Batali baba komo bima, Papa, eza mawa. Ba mama ba tata bana mboka Zaïre. Niveau to komi. E sale mana nuna Zaïre te. Mobutu atike la ebiso tata bo moko. Mama bo moko. Ekolo bo moko. Memo makambo eleki lendi. Le 11 novembre. Toko bo sanaka yangote. Biso moko ba kombata to leli. Trobi to komi ko beta bandeko na biso lokola banyama. Ba mama ba beta mi. Ba beta mi ba kimi. Ba mama ba kimi ba tiki bana. Biso ba tuto juba na wana toko tika bango na posta ba la polisi. Topanzi ba mituka, topanzi. Nga lokola na zaki na masolo ya mbongo. Na telemi na zo tala nenge ba zoku. Beta ba taliba. Bako beta bango. Makambo eleki ba beti ba taliba makambo eleki. Lokola filme ya Jackie Chang na Shaolin. Taliba beta mi lokola nyoka. Bato makasi bakimi. Chura mbo makimi amona ni teso ipazalaki so pa
bazalaki te toyebite. Maître John Akimi, Félix Babimisa Nandela Simakimi, Bakimi bango nyoso, topanzi ba mituka na bango, tolakisi bango ke, biso toza bazaza. Tolakisi bango ke, biso toza fort. Peuple Zaïroa, oye le kilobi, eza ya koyinda. Kote mususu, tozo sepela. Me kote mususu, eza mawa. Ngande kona bino mama mungala. Nazo lela, nenge nazo mwona ba mama bazo kima, bazo tika bana. Ba mama ba kimi ba sundoli bana na bango biso tomemi. Ipo waiza, waiza. Amemi bana kotika bango. Nambila. Ba kombatato, bana ba tubazana bango ba inosa. To lakisi ba taliba. Pebo suki. Ba toa makasi. O ba lobaki ke biso ba toa makasi. To koya ko beta bino. Ba mona nite. Bo mona nite. Awa na lion. Ba toa ba futa ki bango ba 150. Ba liye ba mbongo na bango ba vandi. Babito oke na bisote. Ba mona nite. Peuple Zaïroa. Peuple Zaïroa. Oto zo e bisa webino moko bo mouni. Taliba beta mi lokola nyama. Bakimi. Muta makasi na bango ata mona nite. Bisoto zalaki ko. Na ba pro. Gon ba cheke zalaki wana. Oye zaso ki 2 metre. Ba metro ya solo solo. O ba mona na kapte. O ya ba mindele. Ya ba ndibu. Ye kolo nyoso. Ah, bana na biso. O ya koto e bo sali biso plaisir. Yango na yiko senga. Peuple mokonzi. Merci. Bo ketu ya wayambo. E so. Edi bolombo. Christian Bola, peuple mokonzi, Ipo Aiza, Obino bo sali, bo ami bali, bola kisike boza ba mi bali, bola kisike ba boza ba mi bali, boza koyoka na sango, Zaïroa, bo koyoka na sango, ba beta mineti na filme, bo moni de bazaki na kata sali wana, atei, Eh, taliba, eza mawa. Toko yem sabino mbala kombye. Elo kwa ko force, eh? E simba kate. Oyebi ke batu bazo bimana sal. Soki o lingo beta mutu. Oh, moi je suis Camerounais. On m'a donné 100 euros. On m'a donné 100 euros. Je suis Ivoirien. Ba koron pretina ba Ivoirien ka. Po ba ya koton di sa sal. Po ba ya koton di sa sal. Tina niveau wana. Po batuba mona kaka bazaki. Po bango kote wana mama. Kaso moni teto sala ki ple. Po na bango ple. Yela kisi ke Felix ana bokonzi. Ba korompre batu. Babengi batu na ambasade. Ndenge basala ke organizasyon na bango. Ifale janana. Na bozi boziana. Na efonge jina babeta. Na toma lo kofe pe azalaki. Na ba mama nyosu ba mama oya kala. Yango na yena tuna binu. Bwana soni tena ko banda nanu na basi wana ya kala wana. Po boko salange loko te. Omoni nga o salange loko te. Po ngana yoto na valer moko te. Yo Jose Kongolo. José Kongolo yo moi si ya pamba pamba bimati na batala kwa ba ya ba wera bimana batala kwa ba jibe bosali banganda bozu mibali nyoso tu na Paris awa bosale bokokwa ki kosala ba succès na bino pamba pamba ya nzala boyana mboka oyo bokotizana na awa ata eloko mo ozata na fiche de paie mon côté José Kongolo. Soko zana fichi de pe lobo pesa ka mukanda ne pa mutwa sala.
Omoni place bo suki. Basi babi mami pepe, basi ya pamba, pamba, ba jaki watunda. Basi ya, ya nzala. Ba loris la congolaise. Tango na bime se si la. Bo bimi na mibali ndenge na ndenge. Bo sali ba sikse ndenge na ndenge, bo zue lo kote. Ba sa ero wana ba pesi bino, yangonde wea obongisa vina bino. Yo Jose Kongolo, koma ko subaka, mwasa meni masanga subi na bilamba. Na kindokyo yo zana ngo. Oza koyoka. Omoni nga, Jose Kongolo, boko beta nga soki wami bale misatu. Mengana yo soto kutano ko salange lo kote. Eza la yo jaki watunda. Tina ko tanga ba kombo na bino, paske na ibike bo salanga vye. Ba zoba ya basi ya pamba, pamba, baso ba lekela tango, bakoma ko bimaka na, na bana mikie. Bano bango ba koki ko bota ne mibali na bango. Ape sabino ba poste, te ba zo ape sabino boko teka mboka likolo ba sa ero, boke neki ko zwango na ambasadi. Boke neki ko zwango na ambasadi. Eza mawa, po na bino, bo si bo sila na bino. Ba msusu ba tel mo sale lo kote, okoma ko zonjo komi ko lia eresa. Okoma ko lia eresa menga, na salaka na kontribuye na mboka o tile lo na salaka. Meyo, olia ka eresa. Okoma ko suba na bilamba. Soko meli masango subi na bilamba Jose Kongolo. Basi ya nzala, baso ba lekela tango, basi ya pamba pamba. O basa sa valer, ba ti valer. Lokola ba Jaki Watunda, lokola ba Jose Kongolo, lokola ba Loris la Congolaise, basi yo ba lekela tango. Loris akufi bongo mwana te, e lokote Nicolas Sixer, Mongombe kauka ye, Nicolas Buzoba, aze longi makasi loko la kokoti. Omoni biso la bino, toko kende bongo. Loko la bino, bolingi wala kisa biso. Boko kende ko suteni, bomonde bambila ne ba sambu si bino. Na Belgique, ba imilia ki Félix. Aya na France, ba imilia ye. Gouvernement français PCK 4. Gendarme ya pamba. Bambila bazo benga biso. Bo ya bazali awo. Paske bazo zwe na valer te. Oyoki. Basi ya nzala. Banti valer. Ba respecta kata bana na bango te. Bazo bimana mibalo baza ashi moko na bana na bango. Basi oyo. Bana tina te. Kwa na bino bokomi ba produit fini. Ok. Yango na eko zonga. Toma lo kofe. Soko mwoni mwobali aza molayi. Mbinga. Otali ye aza lo kola kizengi. Yo toma lo kofe lobi yo. Ponga awa ko toma lo kofe. Oza la mongo. Oza la mongo te jema funa yo. Yo lesa kangate. O eza li kambwa mabele. Eza li kambwa mabele. Yo toma lo kofo yo mo swa diza o sambe la kamosan na nzambi. O lobe oza o milieu du village. Yo toma lo kofo. O yebi yango te ke Félix a ganya kite. O yebi yango ke ba Rwanda ba tubazo dirije Kongo te. O yebi yango te ke ba Rwanda ba tubazo na tete ya Kongo. O yebi yango ke Kabila Zawana. O yebi ke Janet a komi mo kondi ya sekirite ya Kongo. O yebi ke Ruber wa mutazo zwa kontrola ya wa frontiere. Boyebi yango te, ke Félix nenga zawa na aza na pua te. Azo kontrole loko te. Aza nome. Asala ki ba din. Toma lo kofe oyebi yango te. Zoba ya mobali. Bolole ya mobali. Likolo ya ba 1000 euro po ya ko bete la ye. Likolo ba 500 euro. Boko teka mboka. Likolo ba 500 euro. Toma lo kofe mwani ne toko keni. Toko bomana na bino. Toko bomana na bino. Bino botikali. Mwano roti chimanga. Na lela kamona na mikolo nyoso tu. Fami wana. E kufa. Tata wana kufa likola susi ya mwana na ye. Bino boko dondwa. Baeba korompre yo likolo soki ya 500. Likolo ya 1000 euro. Oya kobeta konser. Swa dizaba sali na nzambe. Mutu lokola toma lokofe. Aza mulai lokola mutu azaka na kalana. Bako benge kishasa. Banti valer lokola ba toma lokofe. Banti valer lokola ba janana. Bato ba beta
qui djana na il fallait bo tobole misuwa deza et bima lokola mbisi oya mabundo ya kufi na Congo frigo. Lokola ya djana na moi si na ye wana za muluba ayango za ko soutenir Félix pour moi si na ye azan ndeko ya Félix. Mbongo bana na ye baza ko zwa na nzela ba Illuminati et kokite. Nanzala ba franc-maçonnerie et kokite ba kena sale. Po ba kende ko bete la Félix. O ba yebi ke Félix a gagné kite. Yo tata mouneti janana. O kende ko zwa mwansi a mwana mouke mwansi anako linga yo po bana no ba komi na mbongo. Lobi lobi ako bwa kisa yo ko zonga na mibala ajina ye. Oh, que de kobala ye kuna zo landelo pona mbongo bolole. Il fallait bato ba beta ka ba bomata yo ba tobolo misuane ya lokwa likoro do akufi na terrasse. Bino lokola bolobike. Bo teleme li biso biso tozo bundela mboka. Bino boke de ko soutenir makambu oyo bozo mone zo leka na kati ya Zaïre. Zoba ya president na bino aye ko pesa bino mitingi ya N. Alobele ata makamba minembo ete. Alobele ata makamba este nenge zo kendete. Ake ko signye bakor. Aye awa na France. A signye po. Emmanuel Macron ape sa ye ba. Ba ape sa ye ba. E ba soda. Ba kite na Congo. Po ba kende ko bunda. Ba soda na ba kende po ba sangana na ba Monesco. Biti na ye la ki yangoyo. Bozako mwana nenge Congo e komi. Boko mwana ndeba zobo mabatu batu bako sufri. Ale yo zoba o mosusu ya bozi boziana. Asa koma korefa koma kizeni. Oza penza grandpere ya solo. Kende na retreat bozi boziana. Tana bino se sili. Tana bino se sili bozi boziana kende na retreat. Dikolo so ki ya 500 e, so ki pe 1000 euro e, so ki ni boye ko soutenir. Bon moni peda ke ko ba français ba lakisi bino ke azan nomé ba zo pese valeur atani loko mon côté. Bozo ka sonité bino ba ko téléme na biso. Batu ya peper de kuna ba to FCC. Batindi batu na bana na bango ba bandi na bango ba kele ko tumba ba photo ya Félix. Ezo inda kuna na kata Kinshasa boyo ka sonité. Boyo ka soni bino nyoso tu ba to ba ko soutenir Félix. Boyo kasoni, tala nene baza ko imilie président ya République. Tala nene baza ko imilie président ya République. Batumbi ba photo na ye. Batu ya FCC ba lobby. Photo kabwana. Fosila, oya ko sakana na Kabila toko la kisa ipo Kabila mutaza président. Bozo kango soni te. Bozo kango sonite, bino bokasi biso tokota la kata buzo baona. Po bozo mwona zo sala kaba vwaja, baza ko tinda ka ye kende. Kende, po na bakorda bangonde basala ki kende ba longola basa aksyon. Kabila tinde, aya awa, ba kopere na Macron. Po ba pese ba soda wa kele ko bunda da ba mai mai. O bazo bunda po na mboka. O bazo bunda, ba rekipere kong, ba to rekipere mamele na biso. Ba tu bazo kufa na este. Président République à l'obakelo côté. Allez, bino ba zoba neti ba toma le coffre, ba bolole neti ba janana, ba ki zengi le kola ba bozi, na mususu soki, faux chanteur oyo ya soki jina e fonge ba liye pa zalaki. Poto ko soso la bino na ndenga mukete. Mutale saka muto wazate. Oyoki, mbo suki, bokota ki na. Félix yoke nako finga biso banduki. Mendoke di boso nane za yo mokoti. Tata na ondoki, mama na ondoki, yo moko ndoki, bota mana mwona libu mama na yo. Félix, yo lala na mwona tata mwosino bobota na ye mwana, nana ndoki, antre biso na yo. Yo teki Congo, nana ndoki yo. Bolone, Félix a wakata sonite, alobi ke fayulu aza pli pire kole ka Kabila. Félix a ndoki, peuple sa irua. Bo yo ka diskuro Félix a pesa ki. Al préféré na ye Kabila ke Fayulu. Oza ndoki. Obimi na pa. Omani bo konjo kende ki koluka. Omani evenemo e salama ki lendi. E la ki si vrema keko. Nzamba kote na biso.
Toko termina yo Félix. Toko te amone ba français ba humilié yo. Ndenga moko ba belge ba humilié ki yo. États-Unis ba humilié yo. Bolole nyama ngulu. Pa lobi na ko sala ba voyage, ba voyage. Bon voyage ne salini. Kasi place ko kufa ka Nicolas Viondé ba ngaba tingola yo ko kufa. Toko kende na bino bongo. Bosuki ba taliba. Bosuki bazoba bateo soto bazaki na salo la bantivaler bato lo koso ba mandia likola ba saero likola ba saero ba mususu ku yango peuple zairo na kika web sabino kaka konti randi ya bandoki ya Congo lokola ba jana na lokola ba toma lokofe lokola ba nani yango toye ko pesa message e pa ya fali na kaso so zu message na yo. Fali, na kato so zu message na yo. Na ye bisa yo Fali, biso towa kontre miziki na ote. Po miziki na yo, ezali musala na yo. Alors, yo yebi yango bien, mboka na biso peyi na biso ezali okipe. Batu bazo kufa, batu bako nyo kwama. Tolingi distraction te, yo lobi yo mobali ya tembe. O teki ba tike, po beta na fevriye. Yango na eko bele la. Tina, yaya Fali, boka mate langayi, message oyu. Video oyu, bo tinde la yaya na ti, yaya Fali Tina. Azalaka na Paris. Tina ibenga le kinayo, benda ye matoyi, po konser wana biso toko kota, toko bina lokola ba kombata, toko sepela lokola ba kombata. Evenema oyu, eko sale mamukolo wana, et salema na nute. O ele kaki lendi eza mukie. Na tango mboka na biso eza ko soufri. Ye Fali. Mbongo ya ke noko zoke pa sala kaki pede ko kite. Mwasi na ye nana ketchup azali lesbienne. Mbongo ane ko kite. Bandako ya somba. Bambongo ya zanangwe ko kite. Ake noko beta kuna na mboka na bino kuna soki na. Kuna soki na ekonda. Ake beta ne kondat. Ake beta na mbanda kat. Eh? Ake beta. Donc lokola bango ba ye na tango biso tozo bunde na mboka na biso. Tika na longola na nwe loko yo. Yo Fali, olobi yo eko sinye biso. Oye bite ke generation mususu ebimi. Mutu nyoso zairwa nyoso tu a telemi. Olobi yo eko sinye biso na fevriye. Yaka tozo zelo lokola mobali. Fali, okomona batu musu bako simba michopo na bango na maboko. Soko za mobali ya tembe. Soko za mobali ya tembe, Fali, yaka. Yaka tozo zelo na fevriye. Loko na bido ba ndoki ya Congo, ya mboka wana Zaire, bolingi mboka wane bongate. Batu bazo kufa, bandeko na biso na este kuna makile zo tanga mikolo nyoso, Congo na ministre toza kutu batuto sepela te parce que toi na matanga. Pays na biso ezalo kipe, mokili mobimba baza contre biso, bazo bundisa biso pona ba richesse na biso. Yona kofi bolobi bino mibali ya tembe. Boya Fali tozo sela. Tina bendale kina o matoi. Po akomona kome mangambo. Oyo bako sala yo Fali. Na kansi lo ketu wana toko kanga o lizita ale. Tobendi yobo. Keba na yo Fali. Keba. Lokola yo ningo sakana. Message na yo. Omoni tuna. Batali baba ye bisa yo ha. Oye le kaki. Me oya yo. Eko zala. Bokanisa ki kombe kufi. Bokanisa ki ko. Isi se France. Isi se Paris. Yo kasi ni. Biso tolala ponga ba bebe. Lokola ba kombata ya Londres. Ba Melissa bango volume. Ba lala pongia ba bebe. Ba kombata ya Londres. Ba lala pongia ba bebe. Ba Melissa bango. A par Shekina Katalai. Mwana nchuka ba mama. Kombata moko aza su na Londres. Te. Totika lika na Shekina. Nyoso tu wana ba korompi. Baza korompi ba liya ba mbongo. Balali sabango ba tobola bango ba mela ba valumba. Yeah.
Ale yo ya ko la kisabiso ke yo fali mobali atembe. Tozo zela yo yaka na maboko mibale. Oko mona. Omani biso ba mama. Toko kote pa. E pa ya mère ya Paris. E pa ya Anne. Toko kota. Toko kota. Konser wane ko sala nile. O mata. O kita. Fali soki yo beti. Loba biso. Makila ya batu. Ya Arma Tungulu. Makila. Ya Chebe ya. Ya Fidel Bazan. Makila. 18 millions de morts. Oh ba esopani na kacha mboka wana bino na ba plaisir bino na ba ndako bino na ba mituka bino na ba prestige batu bazo soufri na kati ya mboka wana ale biso tozo bundela mboka poto récupérer mboka zela biso ha mboka za la récupérer bozo ngela ba muziki na bino wana toboite mena tango yo biso tozo soufri ana poto ba mbongo biso bafuta kabiso to tinda kana Congo kuna to tinda kana na Zaire po sunga ka batu. Bosala ke loko moko te, mama ye mo kisite, bo eloko moko bino sotu bosala katale yo ye, olobi yo ye kote ka batike, po beta konser, papa toko zela yo. Toko zela yo fali, toko zela yo yaka, yango peple za irwa, na yaki kamana pesa bino konti randi, na kosala video mususu makambo za tala ebele, ba korompa kitina ba kongole ya braza, ba Congolais, Braza, ba tondi na salle. Ba Camerounais, ba Ivoirien. Ba tondi kapo, ba tondi sa. Taliba, eza mao. E a Sony, eh. Oubi ke boa mtou makasi, eh. Félix Bidon. Félix Bidon. Boko mona, ba mama, bako sale la bino ba video. Ba tu ba lamuki, boko sambwa. Boko sambwa, bo chaki temi. Bo la ki komba e koufiti. Combat est koufi. Combat est koufi. Bondima kate. Bondima kate. Batu msou bako bima. Pe bako mobilize batu. Batu msou bako bima. Pe bako telemisa batu. Bino boko sakana. Boko sakana ko. Na mabela bako na biso. Bino bo ponan zela ba satana. Bino ba fali. Bo ponan na bino ba zela satana. Na ba kofi. Na ba wela. Na ba jibe. Bo kende na bino na ba satana. Bo simba bambongo na bina ba kisi ya ba miziki na bina bo sini sabatu. Ale, biso toko bunde la mboka yolo biyo yeko chela biso libaya. Fali ya kato zozi la yu. Pona sali wana soki na zenit. Soki na mboka ngoni na bersi. Toko lala na bersi. Mutako kota te mutako bimate. Soki tembe. Yaka. Tozozi la yu. Yango peple za irwa. Na koma ki lobi. Na zonga ki lobi. Na fatige na pe na makame bele. Yango na sengi bino kaka merci. Merci, merci, merci. Na kousa la video moko po makabuza epele. Epele, epele. Ba dossier toni yawa. Yebele. Epele, epele. Na kouya ko explique bino apre. Yango na sengi bino merci, merci. Na boni wanzami. Inge tato zaba longi. Tolonge tumba. Tozaba longi, tolonge tumba. Boza la na kimia. Victoire za na ngambu na biso. Ba mai mai baza ko beta bango lokola bandindi. Félix kende ko coopérer na Macron. Apesa yo ba mbila ba kitakuna ba bubako. Ye Macron kende ki ko tia ba pareil na ite. Amoni denge ziki. Puissance ya Nzambe. Puissance ya papa Simon Kimbangu ya mama Kipanvita. Ezo sala na este. Ezo sala na este. Boko mona. Boko palanga na bino nyoso tu. Ba kolabo nyoso tu ba okene na Rwanda. Na ipolitika nambe. Na mwosi na ya bimamu pepe wano li vilembe. Na ba Ruberwa. Na ba Moizi. Bango nyoso bino so tu ba deyo. Boko kende ba kamere. Boko kende kovana na Rwanda. Boko nuka plasi boko kima. Ye yomeza kokota na kati ya kisasa na kalate. Kalate. Felix yo tuta tolo. Tuta tolo. Na boko njwa moyibi. Moyibi. President Saint Valère. Président Zanga diplôme. Bon, ko tout est la biso président. Président wa. Ba y milliers ba kena ko sumba na nzungu ya mama na ye na tata na ye. Ba sumba. Major Numbia sumba na nzungu a kema penda. Na nzungu ya mama ya Chilombo. Bino boza batu bino bo ko lobala batu. Bwana soni te bino ba taliba. Bandeko na bino ba ko soufri na kananga. Bandeko na bino ba ko soufri na
na mbujimai bakola na balabala bakola na balabala boza bato akoloba te bokanga bambanga bokanga minoko Felix a mokonzi te Felix bidon Felix bidon président sans valeur mongol qui zengi na basi yango babima na ye moi lolemu lokwa ya nyoka zoba ya mobali. Merci. Na tiki bino, na pesi bino ka.